ezali logique te kokotaka nana na makambu ya niki. Ezali logique te kofinga nana na makambu ya niki. Bandeko, na yebite soki eloko nini ezo tinda kofinga kanana na makambu ya niki. Na yebite intere nini ezawana to benefice nini bokozwa na kofinga kanana na makambu ya niki. Na yebite soki batu oyo ba kreye group team niki intere nini yako finga kanana na model oyo bazo trete na bemisionios. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote ba rando na barandonet. Bote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote ba namike na ba bébé. Bote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, botala malamu. Likambu nini, eloko nini, oyo penza, ezo tinda, bafingaka nana. Nana, azali pasa ya nikite, bazape bandeko te. Alors, batu nyoso o baza kufinga, nana, selo bango, amvukaka fali, abetaka fali soka salaka nini. Alors, tolanda odio niki ye moko azoloba, ye azalaka soka fashe abambaka fali biloko. Wana niki mutaloba. Me, naza kontre niki te, ye moko yebi model bamemaki vina bango, na fali to bamemaka na yebi te. Menga eloko nazo mona, pe nazo komprende te, nana aza solution nini na makambu ya niki na fali. Nana azali mwasi oyo mukili mwembe yebi, oyo biso nyoso to yebaki, tilelo to yebi, bazalaka na fali na ndaku. Eloko moko tezo pruveke, bazalaka na fali te, me biso nyoso to yebi eza bongo. Alors, niki na kanisa selonga soki avanda tanyo so kalme paseke ayebi fali azana vinaye vinaye ezanana. Sikoyo ezra li kamunini eye pa ya nana epa ya niki nana ye hakosala nini. Nazo muna bozolo baki nana fwa sala boye fwa lobaga na mubali boye. No, soki bino bozalaki na place ya nana, tanga mususu, bolingaki bosala, kutu, makambo moko oyo, mukilelinga ondima bino te. Alors, nana pe bisigaza, boyebi vi amenaka te na mobali naye. Boyebi makambo asalaka naye te. Alors, siko oyo bino bozoloba, o asalaka boye, apekisaka boye, azongisaka boye. Me nana azali ndekwa niki te. Nana azawana peteke aloba na fali nazana posa kokabolo na mwasi mususu. No, makambo bozoloba soki nana apekisaka ye akutana niki eza geste normal na mwasi azana mbalene na ndako. Basi bele azana mbalene na ndako azana tina te akabola mobali naye na mwasi mususu. Mema za mwasi ezalaki liboso ke ye, to aza sima ye, alinga kabola ete. Alors, soki nana avanda na fali mbule bele, mokile yeba niki te. Sikoyo mokile yebi niki, nandimite ke, nana motakoya abongiza ba problemu ezali. Batu nyoso bazoloba deja, kezemi ezali, makambo ebele oyo kutu inti to repetaka ngo bozoyoka oyo niki aza nango. Me makambo wana bakataka ngo kaka na justice.
bakata yango na internet te, surtout bakata yango te na kofinga nana. Na kofinga nana antuka na ebite, nanu pe na yoki audio moko te, ya niki asofinga nana. Na tikali koyoka yango te, na tikali pete koyoka niki ye moko azoloba mabe na nana. Soko azoloba mabe na nana te, azofinga nana te, seki yena nana, pasana dika moko te. Sikoyo, batu ba kreye, ba group, pona ko defendre niki. Eza nango mabete, ko kreye group, ko defendre moto. Me sikoyo nana, ke chop asali nini po kota wana. Ba karakter nyoso bozo bambaye, makamu nyoso yo bozo bambe asalak. Soki vraiment asali yango, eza nango peka mabete. Parce que, ye moko na mobali ne ba vivraka. Akoko sala oya lingi pour garder mobali ne. Akoki ko sala oya sepeli pour mo akabula mobali ne na motute. Ezali vina bango ya couple. Motune ako diskite so geza mabe. Ezali kaka ye moko mobali. Eza batute. Motu moko pete. Aza wana po laksa nana eloko ya ko sala. Bona ba niki azala bien. Non. Nana azali pasa niki te. Nana azandeko ya niki te. Nana toyebi pete soko azana posa akabula mobali na mutu. Menaza sir azali na posa kokabula mobali na mutu te. Nana pe na munoko nae azolo banelika moko te wana. Bandeko. Surtout ceux qui bozo créer un bino moko. Bozo inventer ba ide wana. En tout cas, eza masumu. Po bozo ya wana, bolobi bozo na mitema malamu. Bosunga batu bale feble. Bosunga batu o bazana ba problème. Alors, pourquoi siko ko cha nana na ba problème? Po oyo, eza bocha bozo cha nana na ba problème. Bozo finga ye, a fingi binote. Bozo lo bade makambu, oyoyo, boyebite soka sali ya mutu asali. Bozo lo pekseba makambu, oyo, ata sali ya mutu asali te, etali kaka mobali ne, etali mutu moko te. Alo, na yebite, soki nana, eloko nini vrema, bozo akize, tongo mide poko. Bemisyon nyonso, echanze mikolo yo, na kanisa yango peko kontinye, tina ba fin di mwa, Obie timu kolo boko pema, koma nana e rozangate. Orke, nikiye moko, alo bakina bino likambo moko te ya nana, alo bepe odio moko te ya makama nana. Me, na yebite, nana ndengi boko motete, eske, makambo nyo so bozo loba. Boza sir, ya ngonde mute ko pesa niki solisyo? No, po soki bolingi bo ede penza niki. Bolingi niki azala bien na bana. Nandimite, boko ya ofinga ka nana. Nana ketchup, nandimite. Nandimite boko wa tete bongo, bandeko. Ngai makamu na lobi. Nga moko na sala kibe mission awa, eza na faveur ya niki, selon makamu ndengi bozo ako lobela. Me, nana, nazo mona, tina boko kotsa ite, tina boko finga ite, Tina boko lobane makambo ya salate. Donc na yebi te. Ba rezo bozo pesa. Eza inutile. Bo yebi te tout d'abord soka salakango. Soki pa salaka makambo bozo loba mousous. Ata saliango etalika mobali ne. Parce que neng na lobi. Aza mwasi asana mobali. Ye mouta ko deside. Soka lingi mbanda te. Soka lingi ata mwasa botala mobali ne asana pembeni te zaye. Bolanda ba mukola liwa ya mama amazonite na bana papa wemba. Bolanda ngote nazo kama wa misusu bakuma opesa na example moko banal etake bazo bato mayile. Ba misusu bakuma kosala benjir moko gratuit etake bazali bato basambela. En tout cas, bandeko, bo, nana sale kama kolo bate, na heko lo baka kabiloko bozo sala. So bo kontinye, bo kontinye. Nga nazo landaka, nazo tala. Nasuki sinanga yao, botika la malamu, e chao.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, bafa, nyonso, ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire des choses. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kosa ngisaote donc na ko le kate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Hollanda Elengyakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba bonné ba fa nyoso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus grand. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kosa ngisaote donc na ko le kate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.